Suivez www.panzasangoyacongo.com. Edino Image. El King. El Rey. Si, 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 si. Edino Image. Naleli. Nalelaka. Nalelaka yo. Oh. Edino, yo oza fin, moto aleki yo aza te, oza suka, libulu ezanga suka, mokako swa, kende kende kende, donc yo oleki fin. Edino Image ye moto azopanza sango ya Paris partout. Edino Image panza sango ya RDC, panza sango ya Congo Kinshasa. Bonjour à tous, je suis Aimé Bossitampen, propriétaire de Boss Barber TV. En tout cas, bandeko, naza na plaisir makasi na sepeli. Enfin de Boss Barber TV ekoti na satellite. Donc eza na Congo mobimba sur réseau TNT. Donc mutu nyonso aza na télévision ya TNT, décodeur ya TNT, bolanda de Boss Barber TV. Mais bondimela nga te, ba Saint Thomas, collègue na nga Bodo, ye mo apesela siko. Salut, c'est Rock Bodo, l'artiste premium. Suivez comme moi The Boss Brother TV. The Boss Brother TV à Kinshasa déjà. We love The Boss Brother TV. The Boss Brother TV. J'espère que bino mo bomoni collègue nanga Bodo apeseli. Alors bobosana te, Boss Brother TV eza toujours disponible na décodeur CPLA TV canal 121. Toza toujours na Facebook The Boss Brother, bosabone. Toza pe na YouTube live The Boss Brother, mais tokoti sikoyo na satellite Kinshasa TNT fréquence 658. Donc bana Kin, bana Poto, Boss Brother TV, tout le monde en parle. Oye. Papa mokonzi oye. Oye. Beton. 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 Mama Denise oye. Oye. Mama Fati oye. Oye. Oh, Mama Denise oza amour de mère. Classe ezongi. Makambo to ezongi. Topesi makasi basi ya Paris. To soutenir yo. Abo. Yeah. Beton. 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 Batia mama Denise tosepela, batia papa ya bana tosepela, batia mama Denise tosepela, batia tongi kelasi tosepela, bati tolongwa na boumbu tosepela, batia leli adresse tosepela, bati beton, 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 beton. Mobali mama Denise, beton, beton, mama Denise, papa tozozela bino na kati ya Paris, biso ba mama nyonso ya Paris tozozela bino maboko libanda polele. Ale awa nde ezali esika na biso, biso tu tozali awa, ba mama nyonso oyo oyokaka na sango totelemi mpo na yo mama Denise, awa nde ezali mboka na yo, tozozela yo mpe Kongo mobimba bazali ya bazoyamba bino. Fatshi Mokonzi ezali mama. Mama tozozela yo, oyeba bana na yo, omona Paris. Paris ezwako mpe fungoli yo maboko. Mama aza mama ya bana. Mama toseli yo merci. Tozozela yo à bras ouverts. Merci maman. Merci maman. Fatshi! Béton! Fatshi! Béton! Fatshi! Béton! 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 Maman, un mot pour Fatshi. Mokonzi. Fatshi béton, béton, béton. Bolobi nini pona 11? Ba mama. Boya ebele, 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 boya toyamba président na biso. Président na biso. Boya oyamba ye Fatshi ebende. Mwana mboka. Alors, un mot pour Fatshi. Béton. Majaki. Ah, béton, béton, béton. Tozozela ye motema. Ah. Maman, un mot, un mot. On l'attend avec impatience. Ah. Oui. Fatshi Béton, on attend avec impatience. Tout Paris est mobilisé derrière Fatshi Béton. Fatshi Béton, Guy Boston PE. Olobi nini? Abika Fatshi Béton, c'est là Fatshi Béton. Béton. Fatshi Béton. Béton. Blindé. Loba loba mon frère. Fatshi Beton toza toujours à tozela jour wana président na biso peuple d'abord. Toujours. Dans les 11 ba jeunes baye ebele. Au peuple ba jeunes baya. Mutu nyoto ya ba mama ba jeunes monde entier. Ba soutenir président na biso. Taka classe ofele. Danger, danger. Gratuité école nde makambo. École gratuite. Bana bazwa bana. Yo sur l'oubli. Un mot pour Fatima. Mimi Katubu. Béton blindé. Béton, béton, béton. On est ensemble. D'accord. Moi, Jackie Watunda avec les filles. On dit quoi? Dites un mot pour Fatih. Béton, Fatih. Béton, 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 blindé. Béton, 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 blindé. Ouais. Oui. Yoyinda, yoyinda leo. Jo yoyebi. Ebende kutu tokumba pete. Ebende kutu pete. Pete, beto tozolamba yango. Je veux dire rien à dire, bana Paris tout, bana Congo. Oyo nyonso ayebi ke aza congolais toya ebele le 11 mokonzi na biso aza koya mpo Congo ekende liboso kwa soutenir vision ya président Congo et émerger ndenge toza ko rêver gratuité déjà bomoni efacilité biso koto oyo kitoko. Beton. Fatia eloko ya makasi gratuité ya scolarité et puis bientôt gratuité ya santé. Donc il y a de quoi soutenir notre président. Toza les belé mukolongo. Donc tout soutenir vision président quoi. Merci beaucoup. Nous les amis de Fabrice Kambala, la plateforme Fatih Mokonzi. Boya, Boya Ebele, Eza Ofele, Boya Ebele, Fatih Béton, Béton, Béton. Tozozela bino Boya Ebele to ya mokonzi na biso. Mwana mboka, Boya Ebele, Boya Ebele, Fatih Béton, Béton, papa gratuit. Allez, check, on est ensemble. Toujours, na Aliawa, toza entre la famille quoi. Béton, béton, blindé. Président moko ayebi, azomona elongi oyo, ayebi yango. C'est bon, béton, merci. Check. Kolo masolo, Fatshi béton, béton, béton. Président Kalaté, rendez-vous le 11. Toseri mamba Sénégal so bala ko bineke tosaka nde tosalaka biso toke Sénégal. Béton blindé. Allô? Wane. Fatshi. Ouais. Loba mwa liloba pona Fatshi béton. On attend l'arrivée du président. Le 11. On est ensemble. Ouais. Ouais. Fatshi béton. Batili lettre nini susu? Allô? Ozwa ngai, ozwa ye, est-ce que ezalaka? Patrick Malwavengi, Global Express. Na kutu bana ya Afrique esika ya si mpo na kotia biloko na yo ezali bongo na Global Express. Angola, Brazza, Kinshasa. Boza na problème, oyo oza na besoin ntina biloko. Global Pem Express ezali agence ya sir oyo bakotia biloko mpe ozwi yango na assurance nyonso. Bakifunda nyonso na lokeno na Angola. Wapi? Global Express. No bato bozali na Kisasa. So batili yo biloko awa na Global Express na poto na France awa wana okozwa yango na Pusuzano numero 9 na Kasavu. Bana Kin, bana Mikili, bana Belgique, bana Saint-Étienne, bana France mobimba. Babi agence eza kaka moko. Mama na ngai Global PM Express. Patrick Malofen. Heure d'ouverture na biso ezali de lundi à samedi de 9h30 à 19h30. Bana bino bato bozali na poto, olingi kotinda biloko ekela na Afrique, mais oza kotuna Global PM Express ezalaka wapi? Eza esika ya kobunga te, eza bongo na Chateau Rouge. Soki oye na Chateau Rouge, okoti Chateau Rouge, otuni numero 25 rue Léon Bandiku, wana okomona Global PM Express. Global Express ezo aider population congolaise, communauté na biso oyo toza na France, mpona kosunga bandeko na biso baza na étranger, précisément na Congo, Kinshasa, Angola mpe Brazzaville. Toza wana tozotinda ba colis, toza na ba fret oyo ekendaka par conteneur, le fret maritime, na le fret aérien oyo totindaka na avion. Totindaka mpe ba petit colis, ba colis express oyo esalaka 2 jours. Esuki kaka wana te, toza mpe na service funéraire. Au cas où ozwi problème ya décès, kohésite te, okomona biso ofuti awa na poto. Osali makambo nyonso na Kin na ndenge ya biso bato ya poto, oleki na agence, ozwi DVD na yo, omoni ndenge prestation elekaki na Kin selon gout na yo. Bandeko, Global Femme Express ezali agence ya sir oyo bakotia biloko mpe ozwi yango na assurance nyonso. Mpo na biso awa ezali rapidité, confiance na sérieux. Global Express, rapidité, confiance, sérieux. Nga atikaki biloko sikoyo nake komitika nga moko na bima. Express ya Marwa Vengi.